foi bandeko l'étranger bamoni loboko ya nzambe basolo bazondakolake bavivre miraka ya nkolo Jésus-Christ de Nazareth asali ya minene na nzela ya télévision ya internet ndekolanda de la foi TV okozala édifié landa de la foi TV konima na yo ekola de la foi TV la chaîne qui nous enseigne ola mwanzambe tokombaka te toye lisusu kopanza sango ya Jésus tokoloba lelo tokobomba te tokopanza sango ya inane de la foi TV la chaîne chrétienne de la foi TV tokoloba lelo tokobomba te tokopanza sango ya inane de la foi TV la chaîne de la foi en Christ de la foi TV tolanda ba témoignage ya bien ba émission chrétienne ba prédication ya foi oyo kokolisa kondima na yo la de la foi TV ba fidèle CFC na code FTP sa merci na Jésus Kombo na Yesu Masi à Nazareth, Nzamba Bomoy, le chef et le maître de cette église, le véritable Dieu qui domine dans le ciel, sur la terre et sous la terre, Nzamba Makasi Nabiso, Nzamba Kundimananga, Nzamba Nyonso et Église Oyo, Kolo Yesu Masi à Nazareth, et au Sambela qui na Kombo na Ye, et na Kondima Tolobi. Amen. Amen. Mbote Nabiso. Soko fanda muke upesibe mninga mbote peut-être okazwe zo mayite kutaki zo sambela moyo pese mbote zaite pese mbote siko c'est un signe d'amour c'est un signe d'amour amen nina rappeler mutu moke tokoti mois de février. Au côté mois de février, bien-aimé dans le Seigneur, il faut penser au téléma na prière. Il faut téléma na vie à sanctification. Au téléma na ko respecter ba principe ya Nzambe pe ko sala bolamu na iglesia, ko sala bolamu na batu, ko luka kimia na batu parce que tozo kende to 6 février to kota mars et puis au mona année sili. Aneko aussi là, mo réaliser que eloko mongo te évoluer na kati ya vie na yo. Alors zala très prudent tant toza kokoba katikati na iglesia pe na musala na Nzambe tata na tina na bomo ina biso to tango zoya na présence na Nzambe et sengelo comprendra batani ni oyo tozo koma lelo toza le 1er février et nazondi makeso eza na batu bazotaila Nzambe et bazotambola na obanga Nzambe Nzambe otika ko décevoir binote na sepela ki na parler au thème moko lelo parce que mercredi tozobanda déjà na kati ya 12 mercredi nazobanda déjà kolobela maman na likambo di téléspectateur à l'acteur principal. Donc ça sera très chaud parce que Nzamba ozwa bato belé batala ki bato babetela bango maboko et komi petango bato wana batala yo babetelo maboko. Ya mwana tika élargissement et salama na kati ya bomo ina yo. Nzamba fongola makambo na yo sur tous les plans, a fongola ministère, a fongola grâce wa cheli kolo na yo et loko Nzamba che katikati na yo et ganga penza na kati ya ne ya élargissement. Na ina parlé sur les obstacles dans le parcours d'un héros. Les obstacles dans le parcours d'un héros. Ba ngomba mikakatano oye telemaka na nzela ya moto asa déjà héros. Ya moto asa héros. Héros asana c'est une personne qui se distingue par une valeur extraordinaire. Dans le bela biloko déjà c'est une personne qui distingue par une valeur extraordinaire. Ya on a eu ça église CFC
oko sala makambo te nde bato nyonso bazo sala makambo yo ko sala il faut ça d'une manière extraordinaire donc ça dit muta tala lobi te makambo esala makaboye te ba maladi o bato babika te mais yo biki balobi bisika oyo bato ba resisaka te mais yo yesika wana o resi esika o bazwaka bato te mais yo komi wana basali nini bazwi yo nde muta bongo ba benga yo héros donc ça dit une personne oyo a marqué d'une manière extraordinaire d'une manière ordinaire te ngabana na église ko sala makambo te nde bato nyonso basala oko sala makambo te nde bato nyonso ba osala par preuve ngamo tana yo ndenge nzamba zo tamusanga d'une manière extraordinaire ce que oza fille nanga oza fils nanga ce qui veut dire bazolo ba tel père tel fils donc ngai tango mutu azomona nga aomona pe bana nanga ya basi na mibali nzamba azomema bango ndenge azomebelanga oyo ndimi nzambe nanga salela yo bongo amemona wa parcours ya ona zonga na biso nzamba salelo memi koleka ndenge azosalelanga nzamba memona vitesse plus que ndenge azotambola nanga e o aza mwana nanga o aza fils to fille nde makambo nazoloba ekolata yo na bomoi na yo oyo ndimi salamela au nom puissant de écoutez bien aimé. Un héros, c'est quelqu'un qui se distingue d'une manière extraordinaire. Ce qui veut dire, à koki ko sala makamundenge ka bato famille bango bazo sala te. Yangona muto aza héros, na bando so déjà na débit, aza muto nzambe ata au permettre ata ba obstacle ya vie na yo e kokana ndenge ba ndeko na yo te. Bitumba ya vie na yo ekoko na bandeko na yo te parce que yo za héros pour distinguer d'une manière extraordinaire mais bango déjà ba distinguer d'une manière ordinaire siko yo faut kutana parcours moko ba makambo moko na nzela ba obstacle moko o bandeko no ba kutana na ngote siko yo ko lela te ko ba te ndenge nini kaka nga te comprenanga déjà que makambo ezo komela nga ponge sengeli na dina se distinguer d'une manière extraordinaire. Donc ça dit, mon toi zo sala makambu koko kanaba o batu na famille ba sala te yo wana ba benge héros. Alors parcours ezanin. Parcours c'est un chemin que fait un homme. Ezanzela oyo mutumo azo sala. On comprend déjà la définition à pamba, ozo comprend déjà résumé ya mate ya lelo. Na ote yango lelo, na ote yango ba samedi oyo nde tozo ken. Bien aimé, parcours et zanzela o mutazo sal. Yamba bengi parcours. Donc c'est un chemin que fait un homme. Or, chemin, ils ont défini comme étant une route pratiquée pour aller d'un lieu à un autre. Donc chemin, le parcours c'est un chemin au mutazo sal. Or, chemin, ils allaient nzela o yo mutu azoko ezo permettre à longwa awa akenena ngambo mosus. Sikoyo oza awa esengeli okoma na ngambo mususu mais ngambo one esengeli okoma eza siko na ba obstacle o eza na kati ya on lobi les obstacles dans le parcours d'un héros. Un héros, c'est une personne qui se distingue d'une manière extraordinaire. Alors, pour distinguer bongo, à se distinguer, et c'est à ça la chemin moko, parcours moko. Or, si ko parcours, ils ont permettre à longwa awa, la bénédiction de Dieu, ils ont pas ibunda neza. Donc, zamba bongi sa bilaka na eza la wana. Si ko pour mutu à longwa awa, à ça la chemin à komati et pas ibunda o eza po asimba bilaka na kati wana ba chebiloko ba bengi ba obstacle. Donc, obstacle, c'est défini comme étant qui empêche de passer. Qui empêche de passer. Donc, c'est-à-dire, et l'oko ezo pekisa yo komi ababi olekate. Olekate. Obstacle cause la o eza normal. Il s'appelle obstacle o eza anormal. Israël apparemment ndeta kutana kina obstacle. Il fait ngala kota mboka nelaka mais il fallait désert moko ezala wana il faut ba mira Jéricho ezala wana. Wana nzamba lekse ba on parcours pa kolisa bango. Mais ezana batu mususu chemin na ye pour alongwa koma kuna akeko se distinguer d'une manière extraordinaire mais ba telier barrière liboso na monde de ténèbres. Ba telier barrière na bali en famille. Famille na ba lobo moni na parcours na bino. Bo banda longwa awa boya na bino boya mais so bokomi awa il faut bo suka. Yango moni ba tebele na famille babandaka bien mais basuka quelque part
Pourquoi? Parce que il y a un obstacle au bâti la bango. Au banda penza bien, au bandi na yo, au bando kendo zo mona que ça évolue, mais quelque part or la volonté de Dieu n'est pas que beaucoup se limiter wana. Beaucoup matina destiné parce que il a réservé pour nous des projets de bonheur et non de malheur. Mais elo quoi passer ça siko et ça na batu balobi bino bolinga te boko lekana te. Biso ne kolo na biso batu basala ba musuku balobi biso kolo na biso babala na tene kolo wana. Donc ata mobali moko ayemo na sœur alobi abala ye pour passer la parcours à vie. Donc c'est une personne où azana moyen et ko permettre sœur à ko matina destiné mais école na bango lobi biso na bango to bala na ati et tant kaka yo pe ser teti obali omona obstacle telemi siko obstacle telemi parce que loi ya famille na bino balobi boko bala na école wana te siko yo ozoe batte que oza héros alors héros il faut ça la nini il faut akoka kokwesa ba obstacle nyonso o ba yaya ba kokwesa te pour yo o se distinguer d'une manière extraordinaire bango balobaki ba bala ba yombe te pour école na bino bala na ba yombe te par exemple ba yana bino nyonso ba kuta na mibala ba yombe ba boya na bango et puis bazona ba mabala mususu ba distinguer na bango d'une manière ordinaire ba bala na bango mais siko yo oya yo olobi te mobali ngana lingi yeyo ngana na pose kolote na moni azape na yebi nzambe azotambola na obanga nzambe il y a rien à voir na ba ekolo na bango ngana obala ye balobi so obali o ekoyela yo taliyo parce que papa na maman ba yebi que ndengo zo bala ye okoma musika te ou soit bango so to bala na bango to kufela kabana so to bala na bango makambo simbaka te libale umelaka te mais ba moni ke ba barrière wana ba cheliyo obali ye mais ba moni ba ke no mwana liboso botami osimbiye ya mibala botami osimbiye ya misata botami osimbiye ba moni pe okufeli mwana te ya mwana o marqué d'une manière extraordinaire. Ça dit au passé ba limite. On l'équipe à limite établie dans la famille selon la loi de la famille. On avance yango leki yango. Ya on a viso déjà moi nzam. O yeba que celui qui est en toi est plus grand, plus que le loi de ta famille. La loi de la famille n'a pas le pouvoir sur le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Quand tu te lèves, tu dis moi je suis un héros et c'est que ça le parcours malgré l'obstacle, mais il n'a quoi arriver. Tant que les gens comprennent de l'eau koana et fandi katina yo, kenga na benga mate pona mona obstacle o elonganga, mais na benga pona quoi ça ba obstacle ya on a la foi et déplacement bangomba où est l'église où est le temple de la foi en Christ donc biso awa kondima na biso eza pa ya Kristo o ya za mokonzi pe mobikisa bomo ina na biso eloko sepeli singai alingaka te to yambe lokola mokonzi mais asepela pe azala mobikisi donc tant battu parcours na bi Seigneur na yamba lokola mokonzi pe mobikisi lokola za mokonzi nanga devant obstacle sala nini bikisanga. Véritable mobile, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Bien aimé, nous déjà na vie chrétienne. So vie chrétienne, c'est une vie noble. Depuis mon kolo yambara Christ, c'est le jour où le combat commence. Babitumbo kuta na wote okuta nango ya monde comme ça le baton na mando sambela tena zaina nga bien et ya lokuta ya ozaki bien te parce que ozaki nde na monde de ténèbres bazoti ko zotambola bayebeke ba ko faire limiter ou quelque part donc okuta na obstacle moko o ozanga secours obstacle on a ekokuesa yo obstacle on a ko zong sosima parce que tu n'as pas Jésus-Christ en toi mais quand tu reçois Christ va comprendre déjà que muto yo ole batika aya ko poussa na asuka ti awa ba komi siko ko menacer même na ba débit awa na ba katika se bazo menacer posa susu ya bango te omone ko molo banon ngana zaki na ngabia tano na bongli mutema te tano obanga nzambe te na otambola na ngabia mais obando yeba te que na kobanga nzambe te wana na koyeba nzambe te okoma quelque part okozala bloqué mais yo sotala kaka parcours ya première partie or que okozala limité deuxième partie pas là où il y a la gloire otiko lo mona ote yo so mona msino simba $100 obando simba $50 obando simba $200 obando mona loko bongoli mutema ozomona ke non ekomi moi moment moko 50 sango ekomi ya pasi ozotala ngana za ikuza bengi chéri moko bo apesi ngabo na bengi garçon moko na bengi frère moko bo frère azo bangata na bando sala ba cop na zo ba mbongo na ngana zo vivre mais banana ba komi ko banga nzambe mona sala cop ezate bien aimé même oso ki mbongo wana ya cop wana ya mabe oyo nzamba zo pekisa yo banda ko sala ngozo vivre ya banda ko vivre pendant un certain temps et ngo comme moment moko ngo vivre ba conséquence ya mabe o wana banda ki ko sala ya ngota nzamba bengi yo otiki nyoso mo lokoko mutampiaka ya ko mutampiaka te yeba ke nozo kende sko malembe na Christ
okozala limité quelque part. Okozala parcours jusqu'à ce que tu vas arriver dans ta destinée. Oh banana comment ensemble la fin comment compliqué ngam nazali na viabilité. Ozaki na viabilité. O bano kende mais olingo suka quelque part. Mais loko yambi Yesu Masia. Yesu Masia hôtel loko zimando sepelisanga. Yesu Masia azaye moko nzela. Ce qui fait dit tango zo tambola na nzela ezana mutu akopekisa yo te po ye moko za nzela. Ye moko za nzela yaya. Na sena moyi oyo so il est apekise loko wana atoza pasteur, atoza nani biso no photo sa nini? Photo tosa. Po soko tosite l'état mta otambusa na tse. Zamba lobi à Dieu rendre à Dieu ce qui est à Dieu et à César ce qui est à César. Donc un homme de Dieu so tosi biwe ko l'état te ba osani. Peu importe ba renommé na yo oh un grand serviteur de Dieu ngana solo ngana nzam soko tosite aucun de prison. Pourquoi? Parce que l'état m'a dirigé. Si on a nzela biso to tamla poto sala parcours ya héros. Muto azo tambola na biso yemoko nzela. Donc ce qui veut dire le diable n'a pas le pouvoir de te faire t'arrêter quelque part. Pourquoi? Parce que tu marches avec lui-même le chemin. Est-ce que vous comprenez? Ne bande la février on a une tombola kondimano lisusu. Un héros azamutazo distingué d'une manière extraordinaire. Si on a quatre Bible dans son kamwa, bazo benga mutumo héros. Mais mutumo ba benga héros, vaillant héros. Vaillant héros. Bible zo benga bango bien ba vaillant héros basé belé na quatre Bible. Azaka mokote. Tant na lo ba yozo monde langa ba Gédéon, mais ngana lo la Gédéon te. Vaillant héros, mais vaillant héros ngo qui héros ngo o ba bengele ne bandele zo mona na te. Tosi mukana J chapitre 11. J chapitre 11 du 1er jusqu'au 7e verset. J chapitre 11. Vas-y à divine. Juge chapitre 11 du 1er au 7e verset. Ah. Je lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Jephthé les Galadites. Jephthé motoamboka Galate était un vaillant héros. Azalaki un vaillant héros. Eloko kamusinga. Était un vaillant héros. Donc Azalaki déjà était un vaillant héros. Bien aimé dans le Seigneur, tu as tant de combats dans ta vie parce que tu es un héros de la famille. Basomono pamba parce que on est loko tozo fana na sima batu ozo lala na ndako batu osenga mutu la bako lata mutu nazo tala yo extérieurement. Or à l'intérieur tu es un vaillant héros. Amen papa. Utabang sote mwana ngai. Oyako tika no batu te. Ngamo tata no na parcours mais nazaki vaillant héros. Yango lelo oyo nzamba so me manga na vitesse soko ko ndima kaka Jephthé te ndimata de la fois oza tata na yo. Ndimata de la fois oyo za tata na yo. Ya edi lobi na assemblée. Lobi na yaya tika bana ngai nzambe na nga azalaka nzambe na bino komone Yesu Masia na ya edi lobi na assemblée ba pasteur nyonso oyo ba consacraki o ba reconnaîtaki ministère na 2019 2018 pour ensemble après 2 ans. Hein yaiti sikoyo basali liste 108 pasteurs non pesa on 2 ans na ozango 108 pasteurs otanga jao pasteur numéro 1 bachaki nani donc il faut se distinguer d'une manière extraordinaire. Yoka Nathalie siko ya idée kenda ki liboso ke premier jour ngana kenda kaka na dernier jour lobi na assemblée ya ba pasteur nyonso assemblée de Dieu ya KDC bakuta na après 2 ans et après 2 ans après 2 ans ben assemblée donc okei ba pasteur nyonso ya ville à Kinshasa ya assemblée de Dieu depuis 7h jusqu'à 11h jusqu'à 17h 7h à 17h on était là. Nathalie tomba benga na bureau ye disa bazwaka mbala ngai penda ngai bazwaka mbala moko dossier wana siko ngana ye zoka ndenge ye dia kende ko représenter ngai na église ake représenter nga esi ba pesi ya edi seki mo ba pesa nga lisusu ezate nga kuna ye biteke ya zwaki tana komi lobi na moni o ba pesi nga na moni ba che encre correcteur ba komi sous pasteur Jean-Paul Mayata nga bi ba pesi nga dossier mutu ba bete na zoka ye disa zwaki mais batali mutu azoko marqué d'une manière extraordinaire. Baba Xelinga, il dit pas ça en 2 fois mais ba pesier, il dit déjà pasteur, ba bi ka azo représenter pasteur, ba pesier, ba isu ko pesa nga. Il faut marquer moi na. Amen. Fanda na oya ya, ça va pas mola.
Il faut qu'on marque Papa Blanchard. So bozo tika la ndenge wana bo kamusanga bana nanga. Ya on a te quoi avec énergie po na te akaka nzamba Abraham te ya Isaac te kaka ya Jacob te na te apenza be ya de la foi. Parce que ceux qui ont dit Abraham te pour mona bango te mendime la Yesu Masia Nazareth na nzela na nanga. Ya dit so nzamba bimi so hero famille. Yo so fongolika nzela. Batu nyoso na sima ba osani. Il dit talango bien ngana te amana circonstance nota comme tala siko izana papa mon église boye bien le kapé a pasteur qui fukidi akamba église na biso mango bon samaritain mango za koto yepe ba resala ki reconnaissance à ministère na papa na biso wana ngai na ye na église le bon samaritain na kuta e pasteur ngana ye na kuta e pasteur qui fukidi mais loko kamusi ngai ba che pasteur de la foi mutaliboso. Après, il y a des personnes qui font na sima. Na comprendre que ngam na bendi yaya parce que balobi muto ba concentré qui reconnaissance à ministère église mais donc des bache bon samaritain yeba ko kesu musika bache ka sima na nanga mais ngai naza muto na ya na kuta déjà pasteur na ye mwana na bongoli motema na kuta déjà pas pasteur on a biso bien aimé et pas il parcourt bacha ba limite ceux qui yoka kata ba ya ba lekate ba mikolo famille ba lekate ba tata ba lekate. Ya so yo yena Yesu Masia Nazareth lokolo za hero soki yo leki bayano na sima baosa nini bakoleka omona yo za mwana suka mais yo bayana bino liboso balekate yo zali 10e oza 15e oza 8e mais première lekate deuxième lekate troisième lekate quatrième lekate 9e lekate mais yo 10e tango leki o permettre na o liboso sa nini aleka ya na bi hero ya famille za yo et pas ibaya bazwate et pas ibaya basimbate yo osimba yango et pas ibaya bakomate ya na nzela na yo okomisa bango sala référence à famille na bino ndenge na za référence à famille na biso yo pesa la référence à famille na bino lelo na ba cousin na ba cousine na koma référence ba koma kobeta tolo c'est nous là c'est notre frère na lobe salamela au nom de Jésus Nazareth. Oza héros na déclaré yo héros so ki mboka déclaré ba héros ngana bonzambe na déclaré yo héros oya ndimisa la héros ya famille na bino ba oba soit liboso ba soit d'une manière ordinaire ba oba bota liboso ba bota d'une manière ordinaire ba oba bala liboso ba bala d'une manière ordinaire ba oba soit misala liboso ba soit d'une manière ordinaire ba oyo nyoso ba tonga bandaku na famille ba tonga bandaku d'une manière ordinaire. Mais mukolo yoko tonga, mukolo yoko bala, mukolo yoko bota, mukolo yoko soit musala, oko soit d'une manière extraordinaire. Oya ndime salamela yo. Na solo bana début à février. Oya son ndime salamela ye. Nzamba salelo makamnanga salila batute. Na loba ngo clair pour Yesu basi atombwama. Makambazo sala na CFC na changwa tikala ko sala yango nano. Te. Amen papa. Atonga pe ba église. Après 5 ans, après 10 ans ministère, après 15 ans. Maintenant on CFC eye. Moto akondima nzamba benga yekaka héros. Et c'est ngala sala makambo d'une manière extraordinaire. Amen. Yango batwa lo bana ona sorti nyonso po makambo ko sala. Bakomona nano salama te. Il faut balo bano simbi kisi po makambo bo salama ka te. Mais yo so pepa ka ozolo ba Jésus Christ Nazareth azwa lo kumu. Bete lankolo maboko parce que ya yo ekozala extraordinaire. Ekozala extraordinaire. Ya edi falo sala ngoko seka. Ah te bana ngai so tikali batwa passe za bino mobolingi. So tikali batwa passe bino mobolingi ya edi. Ya ya bosala nzamba so tikali batwa passe. Neti bino nweko osila bino te bino boye. Surtout bino basala botambola ka makolo. Mituka ba payemba sala ngo mingi. Mituka to sala ngo ba payen. Aliyo gloire chrétien payen so nyoko lelo ngana sali yo kozwa to yona. Eza kuzu manzanza sute comme fibre. So esa l'accident nge panzana. Ale yo sikoza na posa mutuka mema loka kozonyo so linga mutuka eze loko te. Et loko te papa. Il dit représentant provincial azoteya. Azoteya si ko reconnaître ba grâce za pa baninga. Atelemi azoteya ngana fanda kalo. Numéro 1 ya KDC ya Kinshasa. Révérend Mavinga. Ngamoko na obi me vu et comme il offrande ton épée offrande na sinale benga bi père bombanga.
Pour comme maintenant offrande dans le roi Simba qui pagnon là. On est de la fois pèse l'offrande na TV bon na bise malito bombanga. Azotea. Alors il faut reconnaître grâce à ça pa baninga. Alors il lokola de la foi. Ba passer sur la faninga bien nga ba exposer nga. Pour bika ba bituma on peut na mila ba sala nzambe nyon suba sepela na élévation baninga te. Alors ndeti de la foi. Na okaka fongoli télévision na ko mona ye. Na ebisiye na benge na bureau na kena na bureau alobi mon frère qu'est-ce que je peux faire pour que ma prédication ngeli les gars na bino solo il y a pas de souci ma prédication bi maintenant on m'appelait par beaucoup de gens m'appellent pour me dire pasteur to lundi prédication to pambami alobi maintenant ngai na okokosa le loko wana te mais il a beaucoup d'argent alobi ngana okokosa le loko wana te mais mon frère asali yango ngana bénéficier na c'est ya grâce na ye il faut marquer d'une manière extraordinaire. Amen. Il y a dit à peu près combien de pasteurs des assemblées de Dieu? Tu sais à peu près combien? Il y a l'église à 4DC à ville à Kinshasa. Bilo monsieur ça le kumute mais ça qu'on a qui nous marqué d'une manière extraordinaire. Il faut pas trouver ba salini. Oh, on comprend ngate ya des siko za faut pas trouver ba ya salini ni asa. Ezate po tombo ma poli lo banzambe salini ekokisama parce que Bible zoloba esika nzamba za eyeba na ke azali esika nzamba le kakana kati Bible atika kabi bilembo siko yo siko zali ozo représenter présence ya nzambe parce que makambe ko sala melo malamu nana ko zolokum nzambe yango ne siko yo zali esengeli batu bayeba ke yo oza yo nazo bondela nzambe tana makamba famille soki yo ye solution ezoma Nazolo batano ozwi mbongo te mais sagesse molimo sa tazo pesa yo tangu yo komi kako lobi bato mbongo batosi yo parce que on a ozwi mbongo te mais c'est ça déjà héros ya famille. Amen. Ngana kotika mutu te onyo sina oluka na vinza mba opianga. Ona oluka ngopa mutu aza limité te na oluka ngopa mutu oyo tout a été créé par lui et pour lui. Donc on a ngo posa a ozanga te a opimbela ngate. Yo ba kopimbela ka yo parce que oza na bonne relation na nzambe te. Changer vie, changer comportement, changer notion de savoir vivre. C'est comme on le kiba ninga kita. So kita te ozamuninga Yesu Masiya te kita. Baloba na bango kita. Ba finga kita. Ba osala ba barbare. Ba ko changer langage. Baloba il y a un Dieu qui est apparu au milieu de nous sous forme de l'homme. Ba bengi Jephthé balobi était vaillant et héros. Azala qui vaillant et héros. Mais ma kambazolo ba awa signe vaillant héros ezati. Ba tebele ba midembi kapo bazo un message à fouaté. Ana ba nyonga bato mikangi singa kufite. Soki ba te yake fua yaya ofuta. Ofuta yaya. Nyongo yoza nongeza na ba musuba leki ba nyongo yoza nango. Komi dembi kate komi bomate yaya ofuta. Bato bazana ba nyonga bato bakoma na suka metili lo makambo eleka nango. Bien aimé likambo ko lekela yo mais elekela nzambo yo ndimela te. Ekolekelo ekolekela tata na yo te. Soko zaki mwana mukonzi ebike nyongo na kofuta kapo tata na nga opianga mbo. Nzamba pesi yo ngolu to zala mwana ya mokonzi mboka oyo mais asali yo ngolu ozala mwana mokonzi ya ba konzi. Était un vaillant héros. Mais yoka histoire vaillant héros. Toke ya divine. Il était né. Il était fils d'une femme prostituée. Tala nzambe ba histoire memela bato. Yaya tu vas condamner aux hommes moi sa troisième femme, aux hommes moi sa deuxième femme. Est-ce que vous tolinga ko bota na mama wana? Yo mtolinga ki ba ke ko zwa mama na bino po maboti sa yo salaki. Siko bazo condamner na raisonner. Bazo condamner na nini? Mama wana kuna linga bino te. Est-ce que vous avez un problème na ye? Siko za na problème na mama na bino, ana problème na yo te. Mama na bino mtangenda ulinga mobali na ye me yo te. Siko igere na ye na yo ya problème ne. Yono nebisa mutu moko atobota mi mwana ya makamu ya yandimela Kristo lokwa mokonzi mobikisi soka Kristo za Seigneur peut sauver la vie na yo ya ataba na ngwa mwasa liboso ba ya luka lisunge pai na yo na temps o bazo négliger et comme na moment moko bandoloba celle-là c'est notre grande sœur celui-là c'est notre frère ba ko beta masolo wa mais na temps o ba omone lotin pour papa ngo utabwa kisa mama na bino boza kutu inutile mais ba yebaka nzambe alukaka bato baya kotikela ke motema o bayaka komi bonza pa na ye mutu bazolo ba vaillant héros mais aza mwana ya prostituée nzamba aza auto ko comprendre yete
Moi si il y a moi na deuxième femme il y a troisième femme mais moi na ya moi si il y a ndumba. Donc ça dit maman na y relation na nzambe ezate. Maintenant ma sali relation na moi. Okobota mana famille ba miyibi meyoza muyibi te. Okobota mana famille ba ndumba meyoza ndumba te. Okobota mana famille ba ndoki meyoza ndoki te. Okobota mana famille ba bola meyoza mobola te. Okobota mana famille zanga tina meyoza mutakozanga tina te. Okobota mana famille ya passe meyoza mutapasi te. Oya ndime sala melonde ngwana. Okobota mana fin fond mais oza muta fin fond te. Moi si moi ya prostituée, vas-y ma fille. Et c'est Galad qui avait engendré Jephthé. Bongo Galad oya bota ki Jephthé. La femme de Galad lui enfanta des fils. Moi si ya Galad a botela ki ebana Qui devenu grand oyo bakoma ki penza mikolo. chassèrent Jephthé. Babengani Jephthé, yoko ya divi. Babengani Jephthé. Ya di babengani héros. Babengani héros. Héros, azamuta parents te, amuta kati. Yango moni bien aimé batu nyonso ba traiter na yo ba traiter na una forme extérieure. Na pesa ko toli église ko néglige amutu te. Oza mama lopango ko néglige locataire wana te. Yoko tunda kunesa ba porte mikuse. Lemsu ya otonga ndako ba 3 niveaux. Yo ndako na yo wana ozomona wana ba ayebi sokutu sime buka ni bobongisa osiliki. So ite bima. Ya yoko tu simama bukana yo bi ayende ba karwe kokota koza lolendo te pozwili boswa muninga oyebi non oya yete ko traiter na parents te na epse bino exemple ana pesa bino exemple mo terre à terre izana batu mususu to pesa exemple kaya mukonza mboka biso a izana batu mususu le mususu tata na yaza ika grand politicien mutu mwa kangisa photo na ye tangi kaka mutu amukili akangisi photo na mukonza mboka toka sa photo a mwana leader uzomona ba passer mwana leader na biso politicien mwa munene mboka na biso papa na yi toka sa ta photo souvelo kana ko kangisa na papa te ndaka sa ta mwana o mwana ya leader munene ya politique mboka na biso aolakisa mutu azagine pele msunde bakangisa ba photo na biso s'il vous plaît papa na ko ma photo na yo asengine ko seng bakangisi photos nana yeba ke lobi aza mukonza mboka. Mais si quand on comme mukonza mboka même si photo na si ba abwaka mo quelque part tango yoka comme mukonza mboka yebi na ke fouiller photo ako panza ba carton na ndoko biloko aluka ka photo aluka mbongo te photo po alakisa bato mutu na ngai to ba ine musika chef de l'état mutu na bobandile ni musika yo senga ka bokangisa photo mais tango bakangisa photo moneka mwana ya politicien mo mune to kangisa kaka alléluia Amen. Webi ndeko moi beti li solo kala lobi amati na avion pour avion qui partait ils a bato bazo première classe so be première classe simbite ba mususu ba na bango ba mikitisa na bango akeni na première classe te pour moi billet za la moi likolo ayene penza na ba place normal afaine na avion mutambongo akosaka na te mwana mukonzi ya mboka à l'étranger afanda penepene donc des pas blacha afandi boy mwana mukonza mboka mukwa mbongo osakata fani penepene oyebi mutu alingana makamu nyonso fo mona sapato a danger veste a danger na makamu nyonso mingi bazala bato no bazwi pena mingi toto bazwi mwa sika bato aussi bazwa mwa kala babayaka omoni kana mwa kilote omoni mwa lipapa mais ba veste c'est belé ba chaussures eza ebele omona moi makasi mutaboyo longo la veste poani po ba yo zongo lobby donc so ya lati ngo lelo te loyi ba yo zo ta mo ye bimi faza na okaka po ya yete mais ukolo nango so mo ye bimi so kuna mo chemise afa ine calme ebi ke mukolo mo climer oza bien ngo lata veste mais muto ko ye denga na veste note na ozo sa lobby pesi so mo ye bimi a lata ngote po so lati te loyi ba zo ba mo ne te ne ba to mo ne ne na veste donc ata moi et puis olingo zo transporter faut que tu apena ki manteke auti bina se comment azoke tika e makolpo kuta na kana posa matina kata kara perdre bo moni ete na veste pe ko zonga lobby donc il faut amona na bato ko ke ko tala te mkolona fasa nini fa ke ko tala po fo bo mona ye po ilambe ko zonga mais mutu eza ya ko zane kali très simple mwana mukonzi amoni pa blancha fani wana na veille pa ya fa ine kali sikoyo mutu afanda ki wana ndeti pa blancha
très orgueilleux azamuta lolendo abwaki sarabato Yesu abeta ba costume nae lokola mona yimta sui sa vie amona batu pamba afanda calme tipo na ba fan bonjour bonjour et bonjour abato vous faites bonjour yokaye jour amela ba bon bonjour bonjour vous comprenez moi bonjour bonjour est-ce que vous qui bon bato lolendo baza bon bonjour maman bonjour donc alors l'action moi donc tant on a jour à son ciné l'homme yo pese bonjour mais tu au jour donc ça dit alors mukolo alors après souhaiter te mukolo malam alors binoka mukolo kasi jour eza mukolo ba souhaiter jour te ma souhaiter mutu bonjour ce qui veut dire mukolo malam mais yo le mukolo malam il a son mukolo donc le lendo tel mail qui bonjour jour afandi type on a tourné ba question na kati avion tous en bazana mo ba TV mo isa na s'il vous plaît ça maintenant tu vois ce qui se passe maintenant dans ces pays tout ça non là je ne connais pas en fait moi je tiens pas compte de toutes ces choses là Jean Amoni a comme déranger à tiki na ya fine calme ba avancer tombe comme na aéroport ba tu ba voyager ba yebi na aéroport tant que tu na ba avion et ça là souvent bateau baza autorité mitu ekotaka ti na tamba na piste wana ya avion pende kiti awa omona voiture pende ye wana omona bato bakiti bayizwa mukonzi bimaka te na banzela biso to bimela mbala moko wana babimisi siko jona tala tomba zokita amona sikoyo bakar ya présidence ekota na kati wana ba voiture luxe bato sécurité balata ba veste bani bayizwa type wana atuni wana na babise mwana liboso ya mukonza mboka et ngaye à regretter or que c'est déjà tard nenga ke wana ko pousse en sous pepe na yete or so ba sola ki bien même si on appelle ko chez moi carte de visite non vous pouvez m'appeler talibo yo mais le la frima qui asayi ko négliger mutu na parents c'était yaya bato bayaka na intimidation baza peine logo te moto azane logo azalaka nini kimia faut on découvrir rien mais o bayaka comme il la ki sabazaka ne logo te on est ça principe à vie bato ba ne logo bazala kimia on est bato ba yebi te ba weli la mais bato ba yebi ba fanda kimia po yebi ke bino bo banana bino mais bo suka quelque part ba ozana posa na ye mais o yebi te ka ko weli la ke ba bien aimé dans le Seigneur qu'on néglige mutu na vite ça c'est un conseil gratuit. Peu importe mutuana yoza na écart ata ya 100 yaza na 1 yaya ata conseil na ye eko sungo comme na 110. Est-ce que vous comprenez là? Ba négliger vaillant héros. Ba négliger vaillant héros. Aboti bana ba pengani jefté tant ba komi mikolo. Donc ce qui veut dire jefté ça déjà yaya. Ba on ba koli ba pengani jefté. Yoka ba raison toki. Et lui dire tu n'hériteras pas dans la maison de notre père. Yo ogotikalaka kozwate bozuya tata na biso so tata na biso adaye babinga lingeli ebul yaya boyana or sala analyse yaya moko bofane ndako moko ataza mwana mwasa ndumba me ofane ndako moko yaya wana koli donc ce qui veut dire ndinga zaki mokolo bino botami akokai pe koketika bino na classe akokai pe kosunga bino poza yaya. Mais bateau kakazaki malamu na bango lokola ba leki considéré comme ses propres petits mais un jour ba lingeli eboul ba bengi yaka bon vieux promesa awa yo to bengano po biso kansa oza ya na biso to botama tata moko mama moko to kuti yo mais to yeko yeko histoire de famille que yo botama na mwasa ndumba alors okoyi kozwa héritage ya tata na biso te. Donc biso nde toza boto sangani toye poto bengana yo Bible lobi ba bengani ba lobi na ye okozwa héritage ata mukete ya tata or ba tata moko peut-être c'est comme la pebino bana mama liboso ba telema ba loba bino boza bana mama mibale mama misato ba telema ba loba yo ba bota yo libanda ba telema tout o ba ko luka basala mais na biso bien aimé batela kimia héros soko bengani ye olukai nazana mateya moko keba na Joseph Alibota azape hero aozolinga oboma David
bozoboya David bino ba Eliab ba Yaya bozoboya David soko bomi David nana obundela mili boso Goliath awa bozoteka Joseph mukoboyo kanzana bokeluka osombaka epai na ye awa bozobengana Jephté mukolo bitumbeko ya bokozana posa na ye bien aimé keba na rappeler lisuko négliger personne na kati ya vie na yo ma fille balobi na yo koki o hérité te pourquoi car tu es fils d'une autre femme. Po yoza omwana ya mobali ya mwasi mosusu yote ya tika baboya na bango yo tika ba rejeter yo tika ba déconsidérer yo eza problème te mais ezala na Yesu Masi ya Nazareth. Amen. Toke ma fille. Verset 3. Et Jephté s'enfuit loin de ses frères. Jephté akimi musika ya ba frère na ye. Et il habita dans le pays de Tob. Pe akei kofanda na mboka na Tob. Des gens de rien se ressemblèrent auprès de Jephté. Batu ya eloko te bayaki kozala nzinga nzinga na ye. Et il faisait avec lui des excursions. Pe abandaki kotambola na bango na babisika na babisika. Écoutez, yoka bien église. Jephté tango babengani akimi musika na ba frère na ye. Musika ya bandeko na bango akimi. Yaya bitumba otozala nango eza bitumba nzoto te. Koloba na bango te nakolongwa te. Biso nso abana tata moko te. Agir na calme. Même s'il faut quitter physiquement te, par rapport à circonstances, mais quitter bango déjà spirituellement. Comprendre que ça déjà obstacle pour nous. Quitter bango déjà spirituellement. Donc ozoloba na fanda na famille oyo, mais na za ya famille oyo te. Na zo fanda na milieu ba problème, mais na za muta ba problème te. Donc spirituellement, et so kita bango, et so kima bango, otika bango distance. Akimi bango, akeko fanda na bato babi des hommes de rien. Bato bana bango na tina te. Famille nanga bandeko bazana mbo babwa kisinga. Lokola bino boye ko sangana tout autour nanga, tika na zalana na bino. Alors to bando sa na biso ba excursion. Bakomo kende mo ba excursion, bazo tambola na bato. Bien aimé mutozo mona inutile lelo. Lobi akopesa yo nzela, obima un homme fort, obima une femme puissante. Akoki ko brancher yo azana loko opia ote, mais azana loko mo ko yebiso ya mirayo sala et même lope eloko ya motuya. Ne négligez personne dans ta vie. Lelo na osuka. To continuer au dimanche prochain, samedi prochain. Accueillir atiki bandeko na ye. Et yana makamwe belé bombami na kokende na ye. Eza makamusu na vie. Pozo makasi fo babwaka yo. Mwana zoya te fo batonga yo. Libale zoya te fo bafinga yo. Ba belle famille fo bakoma na niveau bakome biso mbali na soki oboyi te biso na yo to kabwani. Mwana tamba bien. Oya mwasa balaki na famille wana. Spirituellement akabwana na batu wana. Atikali na mobali na ye, maintenant famille akabwani na bango spirituellement. Mais physiquement so ba ye, soki loka kolia, bolia. Soki loka komela, bomela. Mais spirituellement naza susuna bino te. Okimi bango. Poso kimi bango na nzoto ochaba komba. Kima bango en esprit. Lucas ko batu oyo ataba komona na pamba na famille. Cousine ba cousine, mama ya ba koko wazaka mwa mutema malamu. Wa yaka yaya. Bango bazala kaka boye. Po bango bazwa, bango boye, même biso na famille ba kipa te ko kipe bango te ya kanga mana nzambo zo sambela. Batu wana siko des hommes et des femmes de rien. Za lokwa Jephté zala na bango. Boya bato ba yaka kozokisa yo. Boya bato ba yako bano yo kufa pauvre, yo ko bota te, yo ko bala te, yo ko sala te. Boya batu wana. Kende ko luka bato atazana loko te, mais ayebisa ko yaya ba obe bazwa bazalaka lokola biso. Bato ba ko iko matsaka yo fua. Bango na de bato ko iko zana bon des hommes de rien, mais na minoko na bango so ma parole ya malam. Bazo aider azo kene inscription na bango, azo se défouler afin de se soutenir na mutu na ye que bandeko na nga ba pengana nga ba chassanga ndinga na kima musika na bango te. Azo se contacter de ce qu'il avait au milieu des hommes de rien. Yaya, ayez foi en Christ. Ayez foi en Christ. Akosate. Soka kosaka Abraham te mobange. Akosaka Sarah te.
ya kosa yo kaka mon frère, ya kosa yo kaka ma sœur, nzamba kosa kate. Likambo ezaka kaka yo, izwa maloba ne tia na musana misana. Tambula na kobanga, et ce que les gens disent de toi, ça ne te concerne pas. Yo mona kaka ndenge nzamba osa nini, azo memela yo. C'est fini parce que relation na yo na nzamba. Mutu muso ko yebango na profondeur azate soki yo moko na nzambe te. Eza na batu bazo banga bango me babanga nzambe te. Eza na batu bazo considérer bango lokola baba na nzambe to basali na nzambe sérieux, mais nzambe na mutema na somona ke sina bwaka bango lokola ba Saoul. Sina bwaka bango. Ma sœur, mon frère, to bandi mois de février. Nazo souhaité te année oye lekelo ndenge année oye uto lekela ki ona bande leka leka. Na lingi année oyaya. Porte maternité fongomela mama oza na makambo kobota. Porte maternité fongwama. Na lingi ba forma porte ya ba faire, ya ba entreprise, ya business ya bien et fongwamela mon frère ma sœur. Na lingi fongwamela yo et sokozo ndima nzambe na nga asalelo ngo na 2020 o. Na lobaki na yo 20 est composé dans 2020 est composé dans 4 chiffres. Ya fonda tana batubane lote. Mais pesa bango position est bien. Par exemple, mutane 0. Hein? Moni mutane lote. So yebi ko positionner tana orchestre. Mutu so yebi ne ko yemba te. Mais ana mwe loko mo katine. So oche na place ye loko ne wana o sepela na. Mais so ke che place ye loko wana te. O moni tina te. O moni 0. So abina o a 0, ce qui veut dire o atina te. Mais 0 so place en place à bien. Et au bon liso ba chiffre. 0 so place en place à bien. Et au bon liso ba chiffre. O ana 2. So ko che 0 liboso. O bengana ye. Mais so 0. O che na sima ya 2 na yo. O moni a oyede yo. A commission na 20. Ane 0 mais a commission na 20. Donc 0 muto so mona zane loko te. Ça le titre na yo on a ko placer sika nini. Ata na foot mona ngo attaquant. Aza makasi na uchababi. Oke che na défense. O moni ko faire position mabe. Ako joueur azo ya boye ya aza na ballon a beti frappe et tout les joueurs adverses côté pe na poto hein. Boya za muto ba tir. Oke ko chai na poto na défense. Yeka donc soke yeka tirer donc aza muto ba frappe. Donc ça dit mutu na mutu yeba esika okochela ye. Même na vie ezana batebelo mona mabe. Oyebi bien que aiba ko lamba malamu te mais o imposa yeka ka lamba ole o l'accepter. Pese être responsabilité okomba lopango. Yo komba lopango bien bo banaka na yeba te poani. Okomo kabula yo komba lopango yo kuna lamba le temps ye aye ko la malembe malembe. Mais so okomo kange ka lamba la yo o yina ye. 0 pesa ye position. So pesa position. Alors comment mon tuya pour nous 2020 il y en a 20 000 balles. Oh 20 plus 20 égale 40. Israël abima na désert na 40 ans. Année aussi abimi na désert à vie na yo te etali yo. Ngana so déjà na février a. Oh nyon so le kana ngolo ko la désert. Ya nzamba change ka ba donner. Ezana makamu nzamba kata peuple nzamba lela nzamba change. Nzamba tinda ba nyoka ba swaba na Israël. Mais Moïse a lela nzamba bongola motema alobi te Mose sala nyoka motako. Chali kolonzete soki mutu basuye atali soka atali kaka akufa lisusu te soki Moïse atali sai bango nyoka motako lelo tozana Yesu Masia Nazareth ata désert etelemi soko tomboli misu na ikulusu obimi na kati ya désert année 2020 eza année onzamba obimiso na désert Amen. eza année onzamba obimiso na désert na lobeza na ne o nzambe na ngazo bibiso na désert o tamboli na désert ezane logo mote zanga suka ndengo banda suka likambo nyonso ezali ane o nzambe na nga a surprendre yo ane o nzambe na nga akamwisa yo nazoloba nzamba okokisela yo ane o nzambe na nga apesa o eza posa motema na yo banguna na yo babongoma na babarbar bakoloba ozaka na nzamba solo bamemi mwana no balobi babandi kofundana ngana ndo yeba na nga ndengo kenda pa de la foko bota ngana banda ko ponga moko na ndimela de la foi wana na ndimela nzambe na ye na landa ka ye bandana ba théâtre ba komi ko changer langage oya zondi nzambe na nga salela o mon frère a salela yo ma sœur a salelo ndeko sana libanda ba tatola ete nzamba de la foi Jésus-Christ de Nazareth asa Seigneur et sauveur. Au télémi bien-aimé, on continue dimanche samedi prochain. Téléma bien-aimé, s'il vous plaît. Téléma to sambela. Les parcours, les obstacles dans le parcours des Néro. Obstacles
famille Boakie, mais Bible zobenga héros, mais héros azangi sika kolala. Héros azangi sika kolala, héros azangi famille. Maman na yazalaki wapi ndumba o azalaki wapi. Mwana bazobenga héros ma se retrouver na nzela. A se retrouver na tob mboka na yete. Un héros a un parcours. Et dans son parcours, il y a des obstacles qui se présentent. Mais un héros n'a pas besoin des obstacles. Un héros, c'est un homme de la foi, une femme de la foi, qui ne voit pas de montagne, mais voit ce qui est derrière le montagne de sa vie. Les montagnes sont des obstacles, mais ce qui est derrière le montagne, c'est la gloire de Dieu. C'est la destinée. Tombola mungongo yaya, s'il vous plaît. Pesa Yesu Masia, merci. Naliloba na ye, oya bandina ona poso lelo. Pesa ye merci na kombo na Yesu Masia Nazareth. Alléluia. Alléluia. Tu es vainqueur, ma fille, ma petite soeur, tu vas vaincre. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Oya kotika mutu te. Oza molongi balinga te oza molongi. Balinga te oza molongi. Alléluia. Ah. Yonde mitema ya basantu etalelaka. Papa Jean, pardon. S'il vous plaît, Papa Jean. Qu'on perde équilibre le sang beauté. Bande boza libanda, s'il vous plaît. Qu'on perde équilibre te ya uzana kati ya prière. Qu'on s'intéresse na makambo te, s'il vous plaît. Bande boza libanda soke déranger na moi nga na oyoka passe. Et si que zana likolo na balcon. Soke ko déranger bino. Toza ba umbu to ko exposer peuple nzambe na sia moi te. Ceux qui sont dérangés na moi au mati likolo. L'obéissance à la volonté na yo. Mais nga na yo ka passe le la pasteur na mona yo ba tio na libanda na samoi. Ceux qui sont dérangés yo ils en a place ils en a likolo. Mais ceux qui volonté na yo ko sengo za libanda na samoi pour monter manangeza la kimia ke za volonté na yo wana ndotikali. Ceux qui ont na okoka monter moi kota na kati besike za likolo s'il vous plaît. On ne peut pas exposer le peuple de Dieu dans sa souffrance moko. On est des esclaves. Un bon berger a mémorabampate nesika ya kimia. Yaya nalingi siko pendant que c'est musique à zoyemba. Oyebi sanza mes problèmes na yo, obstacle et telemelio. Et cause à la pauvreté, et cause à la stérilité, et cause à la maladie. Alléluia. Yo yebe loko wana o etelemi wa obstacle, mais yo za héros, obstacle wana e uti wapi. Funda ngona ne pa yanzam. Yes. Fundanga na obstacle we pa nzambe lakisa ngotata na yo Yesu Masia Nazareth. Tala obstacle yango etelemelinga po na mona sima ngomba te yango etelemelinga ngomba ngo yango obstacle. Ngana za hero tala obstacle ngo. Yana tikeli yota sambela yo moko na komba Yesu Masia Nazareth sambela. Papa toke de lisusu wapi. Kolo Yesu yo mwana na nzambe. Yo de mitema ya basantu etalelaka. Bayaki na yo bazongaki pamba te. Azaka tata malamu yaya. Papa malamu oyebi olata pasi ya bana. Ozali moko oyasa na makoki ya kopesa biyano na baike na bala moko. Oh Yesu yo Papa malamu Yesu Héros de la famille, c'est ta frère. Oh Yesu bisoli nangetangi. Oh Yesu nakomi na suka yo. Oh Yesu. Alléluia. Oh Yesu bisoli etangi. Pasi na motema nakaba lisolo ngona nani. Lelo salaka prière à lamentation. Ata nayebisi moto akokokoma te. Alléluia. Pasi na motema miso motema na ndenge nini. Naleli lokola yo wane na patos. Nanyalingika
alongolaka pasi oyo yaya naleli pangosangama ya miso yesu yesu mwana nzambe motema na ngai eleli mingi nayebi ozali kolo elikya ya basantu nyonso motema epona seyo yokolo ya bomoi na ngai nayebi ozali kolo elikya ya basantu nyonso motema epona seyo yokolo ya bomoi na ngai oesalaka ngai pasi na motema ekulusu omemaki yango yesu mwana nzambe likola na mosisa oyo nyonso elelisaka ngai sala papa nasala mwana koluna yo ebomba ngai c'est possible. Alléluia. C'est possible. Bisoli na ngai pape tangi mingi na bible mpo na nga bilaka esili te ninyo bisoli na ngai pape tangi mingi na bible mpo na nga bilaka esili te ninyo nakangi oseku mongongo ekauki ngai nalingi nayeba ndenge ezopekisa yo soki lisumu na lamentation yoka soki mpe lisumu loba natubela mopasi oyo nazokoka lisusu te soki mpe ya baboti to mpe bakoko na ngai banze kulusu makilo sopaki mpo na nga tout est accompli maloba na yo oni yanga likambo yesu ezangi solution telema moto na suke ozali kolo elikya ya basantu nyonso motema epona seyo yekolo ya bomoi na ngai oesalaka ngai pasi na motema ekulusu omemaki yango yesu mwana nzambe likola na mosisa oyo nyonso elelisaka ngai sala papa nazala mwana koluna yo ebona sabe batelaka nga sango nyonso mikolo nyonso wana ekotambolaka nga batelaka nga sabe batelaka nga sabe batelaka nga sango nyonso mikolo nyonso wana ekotambolaka nga batelaka nga loboko na nzambe oyo ekomaka esika ya moto ekokomaka te wana ekotambolaka nga salaka liboso na nga yawe yawe miso na nzambe oyo emonaka esika ya moto ekomonaka te yawe wana ekotambolaka nga batelaka nga nzambe batelaka nga nzambe batelaka nga ntango nyonso likolo nyonso wana ekotambolaka nga zatelaka nga
sambe. Ce que vous comprenez, c'est dans le débit qu'on peut donner la forme de la chose. Na débit à nende oko soit forme. Na débit à ne, na débit à moi, donc on soit forme à mois de février makamta bako salelo. Le lozo sala kaka prière à lamentation. Prière à lamentation, c'est-à-dire ozo lele pa inanzam. Ozo lo bananzam, trop c'est trop. Maman jali so boko ozo maman na kuna mwana. Osunga ba sambela bien. Zula bébé wana. Yaya ozo lela. Papa Jean, soboko osunga biso sepse musique. Nazwa na ngolute ya kobota mwana mokonzi kolo Yesu. Nazwa pe ngolute ya kokola na famille ya mbongo kasi nazwa ngolo akoyeba yo. Ya atozana mutu te wakoselo démarche wana. Ozana mutu te akopeso considération. Ozana mutu te wakoyeba ke yo za héros ya famille. Moto azate. Alléluia, alléluia. Utakolobela azate. Utako défendre au côté de la santé. Lela Yesu Masia yokayo. Lela Yesu. Oh. Koro Yesu. Koro Yesu. Koro Yesu. Metazo kokana. Osani monsungi nanga. Metine suki ni bosa maladie oil. Osani mokonji nanga. Avoka mukila suki. Oh. Nakobangelo kote. Jésus. Atabi tumba eye makasi. Natangara bakombi esikolo bakinanga nazamotu nazamokila teo eyana tongo popokwa elombe nanga ajalio nazwananga ngolute yakobengama mwana mokonzi nazopengoluteo yakokola na fami ya mbongo nazwakaka ngolu yakoyeba nzamba mayata lokolanga nayebi yo nakangami na yo tika nakangama na nzambo yo asalaka na ntango na ye na ntango na ye nazwananga ngolute yakobengama mwana mokonzi nazope ngolute yakokola na fami ya mbongo nazwakaka ngolu yakoyeba nzambe na bomoi lokolanga nayebi yo nakangami na yo tika nakangama na nzambo yo asalaka na ntango na ye na ntango na ye pote liloba ya suka ya bomoi nanga makasi nanga yoyo ntango bitumba ekoyaka eliki ya motema na ngai se yo Yesu nafukami na sekulusu koluka ngolu na yo yango na ye kana ye para yo Alléluia. Yango na ye Jésus kobomba te longi na yo natikala se na yo kolo kumama yawe kolo kumama pote liloba na suka yaya pote liloba na suka ya bobo inangai pote liloba ya suka ya bomoi nanga makasi nanga yoyo tango betumba ekoyaka eliki ya motema na ngai se yo Yesu nafukami na sekulusu koluka ngolu na yo malobi na nga Yesu osalaka bikamwa Yesu yango na ye Yesu sakelanga Yesu wapi lilobango ya suka yaya Alléluia. wapi lilobango ya suka ero akomi na suka si babengani ye ero akomi na suka na makojola ero akomi na suka na humiliation ero akomi na suka wapi lilobango ya suka yaya ero sa suki olobi soto suki yozo banda ero sa suki
tala makambo azosala ye, tala makambo azoloba na ye, tala vie azotraverse, tala condition azovivre. Héros akomi na suka, bongo liloba ya suka bomoi na ye eza na maboko na yo. Papa Japouete liloba na suka, héros akomi na suka yaya. Wapi liloba ya suka, héros asuki. Obstacle telemi, héros akomi na suka. Poete liloba na suka, poete liloba ya suka ya bomoi na nga. Alléluia. Makasi na nga yoyo. Alléluia. Sango bitumba ekoyaka. Elikia motema ya héros. Elikia motema na ngai. Seyo Yesu. Alléluia. Nafukame na sekulusu koruka ngolu na yo e. Mawe koma voisin na nga. Nanya salisa ngai. Nanya salisa. Yango na ye para ye para yo. Kobombate longi na yo. Yango na ye para ye para yo. Kobombate longi na yo. Natikara se na yo. Kolo kumama. Kolo kumama. Yawe kumama, ibangara tsaro, kumama Yawe na kumama, Golo Yesu kumama Yawe. Papa digazo sungabiso no lembo moko. Elongo na chef musique. Papa si oyo ezoyelanga. Ekokite ko kabolanga na Yesu. Alléluia. Soko ko salisa biso. Papa si oyo ezoyelanga ekokite ko kabolanga na Yesu. Wana singa vota na kotika yote. Jésus. Nakobila seyo masia. Nakotosa seyo. Erozo lela. Eroza wapi? Elingi kotambolanga na yo Yesu. Eroza wapi? Wana nasi nasipa yo. Eroza wapi? Nakotika yo te. Likambo ekomelinga ba obstacle oyo. Likambo ekomelinga. Ekokite kokambolanga na yo Yesu. Eloko te komemanga. Na yambola yo kolona. Nakobila yo Yesu. Alléluia. Nakotosa seyo seyo. Nakolonda seyo seyo. Nakobila seyo. Nalikabina masi. Napona zela na ngai. Nakangami seyo seyo. Nakobila seyo. Katina libulu na kufa. Ero abelela kiyo. Belela ki kombo na yo. Obibisi ya na liwa ya ya. Obibisi nga na liwa. Tina nini? Tina nini kada ya pola yo. Alléluia. Wana na komaki na suka motote. Motote akangola kingai. Alléluia. Obelesi yo masia. Jésus. Tina nini kada ya pola yo. Nakobila yo Yesu. Nakotosa seyo seyo. Nakangami seyo seyo. Nakobila seyo. Nalikabina masia. Nakona seyo nanga. Nakangami seyo seyo. Nakobila seyo. Eroazolela yoza wapi obstacle telemi. Nakobila seyo masia. Atapase koyelanga. Atapase koyelanga. Atama kubwakanga pona yo. Nakotika Nakoleba yote. Obstacle ekomelinga. Alléluia. Atamolili liboso na ngai. Obstacle ezoshinga. Atakufe koshingela ngai. Alléluia. Atana komina suka. Suka suka yokosa. Nakobila yo Yesu. Nakotosa seyo seyo. Nakolanga seyo seyo. Nakobila seyo. Nalikabina masia. Napona zela nanga. Nakangami seyo seyo. Nakobila seyo.
Merci Edine Zamba. Merci. Yaya, famille Nabino est sans valeur. Libala sans valeur. Musala koteka tina te. Okendaka koteka poteka. Musala na we lingi kokufa Yesu azawapi. Libota na bino zoke na suka Yesu azawapi. Yo erozo kanga maboko pandake foyer zo kufa. Yo erozo kanga maboko pandake libote zo kufa. Yo erozo kanga maboko pandake vie na yo komi compliqué. Yesu azali wapi. Mama na yo lingo kufa. Tata na yo lingo kufa libote lingo kufa bandeko na kati na pass. Yesu azawapi libale lingo kufa yaya. Yesu azawapi. Esther na yeko bondela. Erolela nzamba kota likamuna yo. Mon frère Lela. Mon frère Lela. Bunda bona bande konangaye. Nakola wasa na yeko bikisa. Sabla bande konangaye. Oh Yesu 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 jali wape. Bona bana Yesu zawadi. Yesu Yesu Yesu. Alléluia. Yesu jale wabie. Yesu Yesu Yesu. Alléluia. Toligi tontatola yo Yesu yo. Sasambe ya mama inanga. Sasambe ya libota nanga. Ilomba na yo ya kweko kokisama. Olo pepa ina kotatola yo. Yesu sasambe ya mama inanga. Osanzambe ya libota nanga. Ilomba na yo ya kweko kokisa. Epa ina kotatola yo. Alléluia. Libota linanga. Na membi yango. Yesu ya nolanga ye. Merci Yaya. Alléluia. Mama nanga zali kobela. Yesu zawadi. Yesu zali wape. Tala libota heureuse. Libota nanga kati na pasi. Yesu zawadi. Yesu zali wape. Hero. Yesu Yesu Yesu. Toliki totatola yo Yesu yo. Osanzambe ya momo inanga. Osanzambe ya libota nanga. Ilomba na yo ya kweko kokisamba. Epa ina kotatola yo. Yaya telema sikona tina losa. Liloba na ye kokokisama na bomo ya hero. Wana posa to yeba eko kokisama ndenge nini. Azanzambo atana période elanga betisa mvula. Azanzambo atana saison sèche azobetisa mvula. Il est capable ce Dieu là. Nzambo atana mir. Na mboka Kongo azobimisa nzete azobimisa fleur. Nzambo bwaki semence mo kaka na nzela boye. Bazo simba ngote et produire. Soki nzete oyo mutu ache filme te abwaka kaka eloko eboti bongo nzamba ko lemba na koboti seloko sika na bomo ina ero oza awa ya telema na tina losambo s'il vous plaît ero telema maya miso ezo tanga soki nga mutu na oyo kelo mawa bongo nzambo asala yo nga ono ko kufelo te soki na talima ya miso na okelo mawa bongo oya kufela ona Golgotha ko tiko boy te na ndimite ya te nga oyo mutu nazoyo keloma bongo nzambo asakolo bomo ina yo fongola kama boko zala ko telema mawa nzambe lingo sopana protocole eza prière à lamentation mais nzamba o visiter batu protocole veiller sécurité veiller. Vous savez lorsqu'il y a la miséricorde de Dieu l'homme soko aussi pourtant côté Zamba talio atalima ya miso zo sopana lokola makila we sopana ki ba kutu ande bandai ko kita ndenge ma miso nezo kita likamunine zangi solution liboso na nzambe yoza héros ya famille na bino soki ba yebisa yote na zo yebiso parce que tu es en Christ en toi oza héros ya famille ce qui veut dire et pas une famille komaté yoko koma pe bandeko balandi na sima na kanga nzambe na circonstance nyonso. Ndenge kaka azwa kombo na ngasi 108 pasteurs achango ya liboso e yaya na nga papa na kuta na musana nzamba eko landa ndenge pe nzamba zo lekisa yo koza 17 fongola kama bo makambo nzambe na loba ce n'est ni par la force ni par la puissance
Likambwane umeli par rapport ya yo me umeli par rapport à Nzambe te. Okomi na suka par rapport ya yo me par rapport à mutu abenga yo erote. Oya benga yo ero solo banano suki te. Fungola kama boko. Kana kimia o mawanzambe sopanela mutu moko oko supporter ngote. Ça sera un signe. Oh yo mona ke Nzamba o visiter. O sentir le logo mona katino monde bando salamela bato. Voilà. Voilà, sa miséricorde dira toujours. Yes. Sa miséricorde dira toujours. Amen. Oh, sa miséricorde dira toujours. Mawana yeso panaka pona tango na tango. Ero oleli mingi ale yamba mawana Nzambe. Nzamba zoyo ke lo mawa koto na destiné. Ero obstacle zo kweya na sama wanzam. Obstacle zo kweya na sama wanzam. Oba chelo lokola obstacle ezo longwa. Molimo santa zo pikola. Nzamba zoyo ke lo mawa. Jamais. J'ai pris un Dieu vivant. Mon côté kutana na Christo de tout son cœur. Azonga lolengo moko. Perte de ça il y a 12 ans. Et si la karata wa kutani na Christ. Maladie à 38 ans. Et ça ils na posa okoya na maite. Akwa kozo guérison ya ko pola. Te apola kite. Omoni mawanzambe de sopana likolo na mama na koza 17. Mawanzambe zo sopana. Mawanzambe protocole feye kuna. Mawanzambe zo sopana. Zamba zo ke lo mawa. Ya. Talatala kuna ne zamba zo ke la mawa. Mawanzambe zo kita. Oh, voilà. Sa miséricorde dira toujours. Sa miséricorde. Elle reçoit. Ya mama wana Nzambe. Oye si babote matata. Nzambe so yo keli mawa. La Bible dit Jésus s'est mis de compassion. Elle reçoit la compassion de Jésus-Christ. Lorsqu'il y a la compassion, la solution est là. Pitié. Mais regarde maintenant la miséricorde de Dieu. Sa miséricorde maintenant. Sa compassion tombe sur toi. Et comme il tango ya mawa. Mawa na Nzambe. Oko supporter ngote. Nzambe soka yo keli yo mawa ya zo katalika muna yo. Oh soka yo keli yo mawa zo katalika muna yo. Soki ba leviti ba lekaba ba sacrificateur ba leka. Mais nous avons un samaritain qui est Jésus-Christ de Nazareth. Il s'est mis de compassion. Elle reçoit la compassion de Dieu. Héros reçoit la compassion de Dieu. Héros reçoit la compassion de Dieu. Makambo e wumela na vie na yo sur la solution lelo. Na lobi le premier à lelo. Le 1er février, il y a une précision. Je reçois. Elle reçoit ta précision. Je la reçois. Le mois de février, chiffre 2, mais ma confusion peut confirmation. Dieu plus égal 3. Elle reçoit la résurrection à cause de la miséricorde de Dieu. Miséricorde ensemble. Et même ma résurrection. Et même la résurrection. Oyakotika batute denga tata na yo Nzamba salanga ero na se ya mawana ye na lobi yo pe tika mawana Nzambe tata likola ba ero amoni si babuaki yo si babuaki si yo et si balembi yo siko mawana Nzambe soke tombe likolo na yo ozo vivre gloire à Nzambe elle reçoit la miséricorde talatina likolo kuna Nzamba ozo visiter protocole fait na likolo sécurité mata likolo Zambazo Simba. Oh, lorsqu'il s'est mis de compassion, il donne la solution. Alors reçois la compassion de Dieu. Reçois la compassion de Dieu dans ta vie. Héros, reçois la compassion de Dieu. Lorsqu'il s'est mis de compassion, il donne la solution au problème. Lorsqu'il s'est mis de compassion, il donne la solution à ton problème. On a lancé des défis. Liboso banguna famille na bino. Ataba rosangana pour bundisanga. Mais Yesu Masi aza Seigneur et Sauveur mon bouclier. Na lancé défi. Yo oza mwana Nzambe. Na lobi na yo na komba Yesu Masi ya Nazareth. Yo oza mwana de la foi. Na solo bana yo Nzambe asalanga héros na ngolu na ye. Na so déclarer likola fina yo. Mois de juin ou ici to comme mois de juin te. Il y a entre mois de février qui no mois de juin
mawanzambe suscité makabuka na ite na vie na yo oloba de la voix un Dieu vivant. Alors reçois cette miséricorde, reçois cette miséricorde qui amène la gloire de Dieu, reçois cette miséricorde qui amène la paix de Dieu, reçois cette miséricorde qui amène la guérison, qui donne des enfants, qui ouvre la porte de maternité. Alors reçois. Alléluia. Pour des hommes de Dieu que le ministère crie, ministère est gaga. Alléluia. Moi de joie et si l'on a une situation oyote. Yes. Allez, reçois la miséricorde de Dieu. Alléluia. Lorsque Mawanzambe Zokita et Kitarana Kemwanzambe, allez, reçois cela au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Israël na Amalek aussi la te Bible lobby. Israël c'est nous en esprit. Amalek c'est le diable en esprit. Tokotika te na bango. Okobana ko tato la ta samedi awa. Okoboma otato na samedi. Okotato la samedi. Okotato la mercredi. Okotato la dimanche. Zamba saleli yo vendredi. Asaleli yo jeudi. Okobomba sango te. Okotato lango samedi. Asaleli yo lundi, mardi, otato lango mercredi. Na déclaré vie na ezala vie ba témoignage vivant pour l'édification de l'église corps de Christ. On a humiliation à Satan pour Christ ça la glorifier. Tombola moi muke s'il vous plaît maboko mibale likolo. Tali sango liboso cher mais otali loko tali si likolo pa tata. Tonda nzambe. Ko tombola maboko likolo ezelemba victoire ya koloba na tata. Merci pour longue singanaza héros ya famille ataba obstacle menga na kota na destinée ya on a tomboli kombo na yo pour na visitation to sambela no de Jésus Christ sambela avec foi mai ya misonanga ye e komima ya komela kati na esobe yo bongo lipasi na ngai kolela oyo ya ngai komi lelo koseka koyo nazanga kilobi lelo yo ekomi yanga bazali koloba nzambe nyonso o motema ndimela Yesu Masiya Nazareth nzamba self nzamba de la foi neto sambelaki na kondima tolobi amen. Merci fanda bongisa offrande na yo s'il vous plaît. Ni loboko ya nzambe esolo bazondatolaki bavivre miracle ya nkolo Jésus-Christ de Nazareth asali ya minene na nzela ya télévision ya internet Dekolanda de la foi TV yo kozala édifié Landa de la foi TV konima na yo ekola De la foi TV la chaîne qui nous enseigne Pour la mwanzambe tokombaka te toye lisusu kopanda sango ya Jésus Tokoloba lelo tokobomba te tokopanda sango ya inane De la foi TV la chaîne chrétienne De la foi TV tokoloba lelo tokobomba te tokopanda sango ya inane De la foi TV la chaîne de la foi en Christ De la foi TV Tolanda ba témoignage ya bien Ba émission chrétienne ba prédication ya foi oye kokolisa kondima na yo La de la foi TV CFC na Codef te pesa merci na Jésus na inana de la foi TV esengo na esengo Jean-Paul Mayaka salisi ba fete